Déjà na lelo, faut comprendre que il faut tosalaka live boye, tosolola, topartage. Nga nayambaka moto tu, nga nayambaka moto tu, mais sikoyo nalingaka totikala na sujet oyo totikali nango. Nalingaka komata mingi na live na yo parce que live na yo, bato tu bayebi ke respect mutuel ezalaka, parce que biso ya mosusu tolingaka tosala badébat oyo eza éducatif, badébat oyo eza ke moto akoti à retenir quelque chose. Donc place na trouva yango ya komata pandelo, namonaka ke non, nakosi nakoloba eloko mpe bato baye bacontredire nga poliment, ezalaka awa. Voilà pourquoi tokotia mwa avis na biso par rapport ya sujet oyo tolobela lelo. En fait, mbote liboso na bandeko nyonso baza, mbote na bino na bato baza na panel baolanda biso. En fait, ya liboso na ngai naloba par rapport ya sortie médiatique oyo biso nyonso tomoni monsieur le chanteur Héritier Watanabe basali lelo. So tose rappeler bien, bamikolo ebele euti koleka, tojugeaka Héritier fort par rapport ya basortie médiatique. Akomaki kopesa bato tout accès na basortie médiatique na ye, kosolola bato tu, bato baoya miti na banzela bani. Tomona yango epesa bapolémique, bapapa parole baoya miti na banzela, ecréer mwa bamakambo ebele. Et je pense que Héritier aza mpenza motu moko boye aprouve biso ke azongaki mpenza classe na ndenge ya solo. Aza motu moko boye oyo arejetaka te baloba maloba tu bato balobaka na nzela. To wana tomonaki azwaki mpenza temps na ye, atikala ye kozonga su te kamata balive banini, po Héritier akomaki komata na balive banini. Eza mabe te, mais akomaki kosala yango, ekomaki annexe, ekomaki vraiment bien te na grandeur na ye yaki artiste. E kozonga na ye, alakisi biso, adémontre biso vraiment ke aza motu oyo azwaka baparole ya bato vraiment ke non, aretenaka bato makambo balobi e atiango en pratique. Tomoni lelo Héritier s'exprimer lokola mpenza motu aleki na banc de l'école, pesi baavis na ye normal. Ocomprendre, eza te parce que nga na warrior wana na bomba yango te. Moi, je suis warrior de père et de mère, donc naza nakozala hypocrite te, na bomba na mpenza warrior. Mais au-delà kozala warrior, tomoni réflexion ya Héritier. Nga na retenir elo mwa makasi, alobi na biso ke non, bozolela mpona mbongo wana parce que totia yango kake, tolela mpona gouvernement so mpe selo bamasolo ke alinga apesa mbongo boye. Mais combien oyo baartiste na biso bakotisaka na gouvernement, oyo baartiste na babénéficiaka na eloko te? Tolobela yango te. Mais Héritier lelo na émission na asalela Papi Momo, aye korévéler biso eloko moko ke non, parce que moi personnellement nazalaki ignorant. Nayebi ke mbongo ekotaka, mais nazalaki vraiment ignorant ke oui, bamusicien bakotisaka vraiment mbongo na keso ya leta wana, parce que ntango basasem, baorganisation nyonso na bafutaka mbongo oyo bamusicien kotisaka par rapport ya baœuvre na bango basalaka. Est ce que gouvernement si araisonna kofuta bamusicien, kopesa bango bambongo boye mpona bokotiaki boye, botekaki otamboye, nanu basala yango te? Ya combien plus forte raison que soki gouvernement andimi koassister musicien? Parce que moi, ata so ezalaki bazwa koassister peut-être Kofi Olobi to Ferre Gola mpona mbongo moko batie mpona musique na ye, nakozala contre yango jamais. Omoni, nakozala contre yango jamais, parce que mutu nyonso nde moto afongola, mutu nyonso te, bato nyonso te bafongola nzela. Ezala toujours na mutu moko oyo aya kofongola nzela, mutu moko oyo aya kofongola nzela. Et soki gouvernement atie apropose ke a soutenir, a accompagner Fally na mbongo moko boye quelconque mpona esali accompagner événement na ye, oyo ele mal, mabe eza te. Mais tomonaki awa ekitaki badébat na baartiste oyo ya minene, oyo baza peut-être baza très renommé, bakoki peut-être pas komipotela bamakambo mpo basesalir, mais bakotaki yango quand même pour que kaka parce que baza na barancune moko boye na motu, baza na barancune moko boye. Mais Héritier aprouve biso le contraire. Oyo ngambu mosusu babengika aza yuma. Non, Héritier aza yuma te, Héritier aza yuma te. Héritier aza lelo te nde tobandi komona ye na scène ya musique, eza lelo te. Héritier abanda, tobanda kotanga nkombo na ye depuis Succès Kasongo. Oza dianko, oyebi série Héritier azalaki aosala bapagaille na baétudiant. Héritier aosala bapagaille na étudiant. Moi, je suis warrior, mais nakobomba te, na série wana nkombo Héritier ezalaki likolo ya kosakana te. Fally nkombo nende otangama makasi bongo te, mais azalaki na age nini oyo badianko bazalaki ke non, faut banyata Héritier? Ezalaki na ta nini? Azalaki kaka musicien, mais Héritier komoni bande tia kotanga. Aza moto ya lelo te na musique oyo ke soki apporte réflexion moko ya boye oyo eza logique. E problème mosusu tokomi nango eza nini? Omona lelo bakomi opesa bato baka oyo parce que bato wana peut-être badécide koloba vérité. Lelo bakomisi Werrason moto afali parce que peut-être Werrason azoloba vérité moko boye oyo eza logique ke boye boye boye. Lelo bakomisi Héritier moto afali parce que aoloba vérité moko oyo eza logique, yango bakomisi ye mutu ya boye. Donc comme lokola clan oyo bato baloba clan werrasonique, clan ya Fally. Clé ya baspiritas, ozo comprendre? Donc bakomisi bango parce que bazoluka baodéfendre kaka vérité. Tosala makambo oyo eza logique pour faire avancer biso. Et pour chuter, mpona tika na monopolise maloba te, pour chuter, ndeko moko te koloba mo eloko moko eza très important mpona Héritier Watanabe. Album na ye oyo ya groupe ezosala awa, oui, Héritier aa na place na musique. Tomonaka akataka vraiment album na pasi, mais ezwaka vraiment vague moko te ya makasi. Nde tolobaka ndenge totalaka, tolobaka ndenge formule ta ndenge avandeli na terrain. Héritier ayaki, oui, toyokaki, mais ezwaki mpenza vague moko ya makasi te parce que promotion ezalaki na se makasi. Amizaka mbongo mpenza, atiaka mbongo ebele mpona baalbum na ye, mais promotion na ye ezalaka vraiment à la hauteur te na nkombo na ye. E gloire à Dieu, ye moko areconnaître que non, promotion vraiment faut esalama, faut bamise mbongo mpona promotion, parce que mbongo bobimisa lelo ekozala peut-être bobimisi mbongo ebele koleka oyo bino bandozela, mais epesi encore une fois ouverture ya makasi na baprochain album na yo. Eloko moko bawarrior toaka nango, so otali bawarrior presque nyonso, naolobela bavrai warrior, baoyo bamatanga na bapanel te mpo bafinga babêtise, ok, bavrai warrior oyo bayaka juste mpona kolobela leader, oyo bayaka juste mpona kolobela baœuvre ya artiste. Warrior ndeti nga, nayebisa yo, ndeko na nga, nakendaka nayoki nzembo na YouTube, oui, mais natesu kostreamer nzembo. Naoki streamer ngo te parce que ngam nakozwa nini moko boye, nga nde nakozwa nini boye, mais eza façon ya kosupporter artiste na yo. Ça coûte rien. Oyebi okostreamer nzembo kaka juste na 10 $. Ostreamer mpe banzembo mo place wana juste kaka mpona 10 $, operdre mpe eloko te, papa, parce que okoki esala mosala moko bafuti yo 30 $ par heure. Yebisanga solongo ata 10 $ ya journée moko mpona ostreamer banzembo, operdre eloko te, mais eza na effet ya makasi. Imagine sikoyo soki 100 personnes basala le même jour, omona déjà degré place oyo tia artiste na yo. C'est ce que ça, c'est awa yango esalama. Bana poto, eloko basala yango, bana poto bamona bango bazwa yango, ezalaka nyonso na programme. Ana mbongo asomba kete, ana mbongo akoyokela bamusique, ana bambongo oyo akofuta place, nyonso eza bien calculé. Et c'est que bafan so omimona oza fan ke nga na spiritas, nga na warrior, nga na gaulois, aime artiste na yo, oya ofinga soki na panel parce que bakiseli eloko te, epesa contrat te. Mais au contraire, so ozostreamer ye, ezofungolela artiste no baporte ebele ya kosakana te. Naye te so tose comprendre ndenge oloba wana. Donc c'est juste bafan toza na possibilité ebele ya kosala nini, koéduquer, c'est trop dire, mais ya kopesa baartiste na biso passion biso tolingi. Oyebi bawario lelo toza makasi na baguerre médiatique, parce que guerre médiatique esengaka maloba te, esengaka kofinga te, esengaka mbongo. Bawario tomizaka na koya mpenza boye, oui, nake nasali montage ya video mobu oyo esengi peut-être faut nafutela même application na mbongo, nafutela yango application, mais nasali montage ya video wana juste mpo natia kaka artiste na nga na vala. Tosalaka yango parce que toyebi, nakokosa te, na mutu to aza ayebi ke ya na mutu moko to akoka guerre médiatique na bawario jamais, parce que toyebi groupe wana bien. Toyebi groupe wana très bien. En plus totiaka nde artiste na biso na valeur. Toyaka teke toya boye na bando komilobela nga nde boye, moni nga nde oncle Giga, nga nde boye, nakomitia na nga te. So nalobela Fally, donc c'est Fally d'abord liboso. Bato so bakoyebanga, bakoyebanga peut-être mosusu mpo nalobeli Fally, mais liboso eza na ye Fally. Nakoya te pour que nga motu nalobelaka nga artiste moko boye, nga moni nakomitia, c'est comme nga nakomitia na vitrine. Donc artiste wana, c'est comme soki aza motu nango. Ok, moi j'ai pas besoin ya oyebana na Fally, nakutana na ye boye, parce que ce qui est vrai, nga nayebani na Fally te. Peut-être pas yebi nga te, mais nga nayebi. C'est ça, être un fan. Nana besoin te ya yebanga, nana besoin mpe te ke ya bwaka nga. Le fait déjà lobaka napesi mbote na bawario nyonso nana kati. C'est ça. Ça me suffit, so comprendre. Donc c'est un peu ça. Donc juste natikila bandeko mosusu mpe maloba na leli yango fort. Merci beaucoup. Je pense que réponse na nga eza na sens wana, parce que na age ya grand mopao, ndenge nga asala musique kaka ndenge moko na baFally, baFerre, ça prouve que akoma okoma ennemi ya culture. Bavie na biso na ndenge afo te, vie na biso aza dirige te. On dirait vie akomi na étape moko azoyeba eloko nini osala te, eloko nini oloba te na tele. Ngai nalingaka culture, nalingaka vraiment culture na biso emata, mais toza na problème moko ka biso mo tokocombattre culture. Bajournaliste, bachroniqueur, bainfluenceur bakóma na bapencha na bango, baoboma culture. Oyebi, navandi nga vraiment nazwi temps, naosala esu balive te, nabaya balive ya musique ekomi kaka par hasard. Et puis nakóma na système, nazwi deux personnes neti Giga aza boye, nazwi ki ata deux to trois personnes moko boye, natie bango na plateau. Weekend mo tovandi, totie bavideo, topartage, tosola musique, nga na opose baquestion, bato bao répondre sur makambo ezoleka na ndule na biso. Oyebi, navandi. Nga moko na réfléchir na bi, oh, oyebi, toza na produit moko na Congo oyo biso moko tokoki koexploiter yango, c'est Cindy Le Cœur. Mais na ndenge ya culture, boomona yango te. Bona nanga très bien eloko nazoloba. Bandeko, bopermettre nga, toza na produit moko na Congo oyo akoki kosala fierté na biso, aremplacer bamama Mbilia Bel lelo, c'est Cindy Le Cœur. Toza na produit oyo akoki kosala mpe fierté na monde mosusu, na rumba te, mais côté mosusu ke akosala exploit, c'est Rebo. Oyeba naye bakombattre bango kaka baartiste na bajournaliste na bachroniqueur na bainfluenceur, bokombattre bango. Or na bamboka mosusu baotya bango po bakosoutenir bango. Oyebi, na oloba eloko oyo, motu oyo aza na motu acomprendre eloko nini na oloba. Conférence de presse ya Cindy Le Cœur, Cindy alobi te, eya normal te. Mais ntango moto abimisi album, asali conférence de presse, afa aza na équipe na ye te. Faut tomona manager yango te, faut tomona manager soit producteur na ye. Na ndenge afo te, biso tovanda na bino na poto, tomona Aya na Kamura akendaki Kisasa, azwa mama na contrat. Est ce que boyebi ke Aya na Kamura abeta concert na Kisasa, azwa contrat, akenda? Mais toza na bana mboka. Oyebi, Cindy lelo akoki kokóma mpe millionnaire. Kofi aza na mbongo, Mopao prêtre aa na mbongo, mais toke sikoyo côté musique. Ngai bana nalingi tosika côté musique, après naomeka koexpliquer côté bolingo. Omoni façon vie azomemela Cindy Le Cœur, musique abongo esimbaka te. So olandi album ya Cindy, asali album moko bijou, mais moto azoboma musique ya ye moko Cindy eza vie. Ndeko na nga, koma moto abimisi album alobaka te. Yo oza na bloqué yo, oza na bloqué yo. Oyeba te, Kofi ya musicien, faut basalela analyse, eza na bloqué yo. Aswa na bango kaka yango. Boke esa boke place bato baswana kuna, boke tapote kuna, ocomprendre. Na ye côté musique, oyebi ke lelo moi je préfère kutu via tika mère mama si akoma mère apale, a continuer osala musique, c'est mieux. Atiki ye na palin, atie ye mwasi na ye na ndako, avandi na ndako, aluki ata chanteur mosusu, akóma na ata producteur mpo chanteuse, pardon, na ndenge ya mabe te. Kotala artiste apesi biso baœuvre, faut biso topose baquestion par rapport ya évolution ya baproduction na ye. Est ce que batexte composé ye moko eza inspiration na ye, atravaillaki na baparolier, ou bien Kofi moto akomelaki ye? Eza biloko oyo na musique tokoki kodévelopper, parce que baCindy baza baimage ya bano bakobima lobi. Est ce que aujourd'hui nga na bino toza na plateau, est ce que Cindy lelo akobeta concert ye moko sans Kofi azala te? C'est impossible. Siko c'est comme si Excusez, président Sissé Kassongo. Robert appelle, c'est normal, pourquoi pas? Ça, Kofi. Robert en est concert. Nyonso permettre ye. Ça fait combien de temps que Cindy aza na Quartier Latin? Ça fait combien d'années? Je pense que 12 ans. Pardon ndeko, nakati bino te, pardon. Toza na question oyo ndeko Sikisa tuna ya biso, tobunga baidée mosusu place wana. Esika sisa idée ofota, to rebondir mbala moko vite fait, parce que tozalaki na bandeko mibale deya baintervenir, ebungisa biso mwa image wana. Te, tokende boloba après na ngai naloba makambo oyo. Ta mosu ekoki kozwa temps mpo bopermettre nga vraiment nakoloba makambo mpo tomeka kocomprendre elomo. Bino boloba nano, merci beaucoup mpona Bon, nazoka 2 minutes parce que nazozonga mosala. Pardon, bolimbisanga parce que na pause, na répondre rapidement. Parce que ofongo déjà topic moko déjà bien. Bon, rapidement nano, mpona question ya liboso ezalaki entre Koffi Olomide na Héritier Watanabe, nani azo combattre culture ya mboka na biso? Moi, je pense que, donc, réponse na nga na question wana ezala vite fait. Nazwi kaka par excellence na Actu du Net, bon, pardon, Actu sans haine, baréponse na bango kaka copie collé. Donc parce que franchement, baga le monsieur, bango mibale, nayebi te so bana kobenga bagarde mpona respect na bango. Donc baépate déjà, réflexion na bango ezalaki correct, net. Donc balobi vraiment oyo esengelaki. Donc bapesi biso bien réponse oyo. Je pense pas ke nako kocompléter so bamaloba mosusu place wana, mais na rebondir kaka rapidement parce que nazonga na eloko ndeko Succès Kasongo oti koloba awa ke nani, ndeko mama na biso, mama si aza na temps la ebele, mais entre obiki ye Rebo, baza bato oyo bakoki mosika, mais baza vraiment combati na kati ya milieu na biso ya musique. Moi, mpona rebondir, na kozala un peu contre wana, koloba ke baza combati, surtout mpona mama si. Je pense que si je me trompe pas, mama si aza artiste moko boye oyo avant même asala album no asali na Koffi, oyo auti kosala awa, aza artiste oyo bamusicien nyonso ya Congo bayebi grandeur na ye, bayebi valeur na ye, parce que batravaille na ye avant azala nano Cindy Le Cœur oyo toyebi lelo. Batravaille na ye no ntongo azalaka nano Fandi, parce que oyoka me banedox ke même na droit chemin, participation ya Cindy ezalaki place wana. Donc bayebi valeur na ye. Natala même dernièrement émission moko ke Cindy azalaki même na possibilité ke non, amema drummer mpo aya kobeta na nini ya droit chemin. Donc cela veut dire ke bayebi capacité na ye. Donc soki bagrand nyonso, même Ferre Gola ayebi capacité na ye, Fally Ipupa, parce que génération lelo eza Fally Ipupa, Ferre Gola, soki bango mibale bayebi ke Cindy aza grand na kati ya mboka oyo, namona motu moko te ya kocontredire yango. Bambote na bino nyonso. Mbote, ndeko. Bato nyonso tu baza, merci. Succès ndenge ezalaka kaka toujours, merci na bato nyonso tu bazolanda biso. Donc la question était comment? La question eza ndenge nini mpo tokende mbala moko par rapport ya masolo? Question eza sortie médiatique Héritier. Eza sortie médiatique Héritier. Nasali na Papi Mboma. Tolingi soki to analyse émission. Bon, partie oyo, ok, bon, partie oyo bato baoluka wana ezaka partie moko boye kaka parce que alobi kote mpena bato baose base kaka ndenge nini akoloba na Fally bongo. Mais non, il faut bato bacomprendre, l'industrie musicale congolaise eza ndenge moko te na industrie musicale ya France. Baindustrie na biso eza na bamoyen te, mais baorecevoir, mais baokoka ndenge ya koconserve te. Azolobela par rapport ya bavaleur ya artiste. Pourquoi il a dit que bapesa ye, aomérite plus? Parce que na 2020 bato nyonso to ebele mpe bazalaka, babeta baconcert te na Poto. Après Bercy, Poto ekangami, bamusicien basoma awa ebele ya bandenge ya moke te. Après mutu, les mêmes personnes ke oyo aye kofungola nzela ya ezalaka kaka toujours na motu moko. Yango alobi bien, eza kaka na toujours na motu moko abandaka nao na 1 pour ke tokende na 2. Ezalaka bongo. Bato lelo baomona, bazomona Héritier na Fally ndenge baosolola bongo, eza kaka parce que bato ebele bayebi te. Na Nouvelle Alliance na Kitambo, baoyemba ye, baoyemba Héritier, bazoyemba Fally, bazoyemba na Mosaka akoma porte parole ya JB mpe Mosaka, papa na mwana wana afingaka Gogan, afingaka tata na ye, ayebaka te na yaya basaisai DG Mavinga, baoyemba Saisai ti akangamaka na Fally, akangamaka na aza Saisai, aza masa ya Héritier, mais aza petit ya Fally. Po Fally azalaki grand camarade ya grand frère na ye, vieux Mavinga na Kitambo epasele. Tout le monde oyo bayebi histoire. Mpona koloba ngo lelo, moto aoloba eloko avec sagesse, il faut comprendre ke Héritier na minute oyo, bato bayeba ngo ke vision na ye eza vision mosusu, vision eza makambo mosusu. Aza susu te Héritier oyo bato nga mpena nde kotala analyse wana, kotala émission wana, na comprendre que Héritier a changé un peu côté ya côté, comment on appelle ça, raisonnable en fait, améliorer encore po alongwa na bapolémique moko oyo eza inutile, babiloko moko ya ndenge wana. Héritier, soki bazocomparer na baFally, na baFerre, na banani, bango nyonso tu wana, so bacomparer, c'est oui, parce que ntango Héritier aza na Maison Mère, Fally azalaki na Quartier Latin. Ntango Fally aye kovisiter la Samba na Koffi Olomide, moto aye kodéfendre, c'était Héritier. C'est toujours Héritier qui défend le Wenge Musique à Maison Mère, parce que eza ndako na ye. Et puis mpe bato bakanga yango na motu, Héritier, eza orchestre na ye, mais il est le seul musicien oyo alongwa na orchestre, akoma mokanda mpo alongwa orchestre. D'abord de respecter là où oyo okenda kotika ni ata demande d'emploi te, mais obimi yango na mokanda, c'était pas facile. Mais c'est pour cela toyebisaka bato bazwa yango kaka ndenge baozwa yango. Héritier aza na problème na motu te, c'est son camarade. Après tout, totala bacommune, commune yango mpe, Héritier azalaka mwana Bandal, mwana Kitambo, nani, Fally mwana Bandal, mwana Kitambo. Donc sikoyo yo sikoyo wuti wapi mpo ya koboya kaka? Sikoyo omona te tokoki mosika. Donc c'est ça le problème en fait. Donc analyse elekaki nango bien. Héritier Watanabe aza na concert na ye na Kisangani, déjà azokende déjà kala te. Mais bato baretenir kaka ya quelque chose ezo se préparer entre. Mais après toya kobeta su masolo wana ka yango wana. Mais à l'attendant, nous attendons l'album du groupe oyo ezoya, L'évangile selon Héritier ndinga bakanga. Bon, c'est tout à fait normal en fait. Soki ozolinga motu to ozolobela motu, esalaka mwa gu moko boye ya kolobela motu. Puka totangi komba Fally, Wera atanga komba Fally façon bafinga ye. Mais problème yango wana, mituni: Fally yango azalaka Satan to Fally azalaka nani oyo bakotanga kombo neti? Merci. So batangi kombo neti? Kasongo, apesa biso mpe mwa espace. Soki batangi. Kasongo, apesa biso mpe mwa espace. Oui, bien sûr, bien, papa. Non, kita non chite nanga non chite. Soki batangi kombo na ye, c'est que banzungu ya bato mosusu kuna na batemple ya bato mosusu eningani to ndenge nini? Façon nazomona bandeko na biso ya l'autre là, ndenge bazofinga, ndenge bazoloba oyo miyuma, babiloko moko ya bongo. Kiyuma na miziki ezalaka te. Tabu Ley na Lwambo, soki ezalaka bongo te, kiyuma elinga ozala na kati. Merci beaucoup. Papa Wemba na Koffi Olomide, kiyuma elinga ozala na kati. Où est le mal? Ce sont les deux musiciens oyo bazosala fierté ya Congo na biso, oyo azosala na libanda, oyo azosala na Kini, oyo azosala na Congo. Où est le mal? Merci beaucoup.